Leka tokende. Eh, bami ya ngo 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 ngo, bami ya ngo ngo. Eh, bami ya kuma oh oh ja, bami ya ngo ngo. Yaya soki tangu olalaka o ronflaka. Elingi eloba nini? En tout cas faut prier makasi. Ah. Elingi olakisa nini? Po elingi olakisa ke na deuxième monde kuna ozalaka groupe électrogène ya bandoki. Eh! Bon, zwa ya yo sika misa na biso elingi ebanda. Fona pengwa nanu. Allez, tokei. Bana mwana te, bana mwana te, nafandi na yaya na biso ya mwasi. Alors? Mabeka solo. Ah. Seigneur. Ebongo monoko solo. Oh. Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. Évidemment. Eza nango problème te. Alors? Leka tokende. Mama e, swimming ekoti tuki e. Oh. Tuki yango. Biso ba congolais tosali nini? Punition kopesa mwasi ya mokuse eza te kolia te biloko alambi, eza te kokangela ye kanda binemi, non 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 non. Alors? Nde nini? Eza kaka osimbi na liboko okimi nde mbangu ti coin. Ah. Seigneur. Tellement ye aza makolo Dimitri akokima te. Ah! Eh, makambo nini tomona na mboka oyo? Molimo esi etamoli ngai sikoyo lokola moko mosusu na. Leka tokende. Sœur, kobule te bozoyemba kitoko na eglise eh. Nde Nzambe abosali ba avortement na bino. Hein? Hein? Nini? Telema nini yango nayoki awa? Sœur, kobule te bozoyemba kitoko na eglise. Eh, et après? Et après? Nde Nzambe abosali ba avortement na bino. Ah! Mboka nini oyo? Oh ndeko oseka boye ndeni oh, oza na charisme. Nzambe ayebi yango bien. Non, c'est pas gentil quand même, hein? C'est pas gentil. Ah vraiment, c'est pas gentil. Eza eza grave. Ata obombi date anniversaire na yo mon soeur, ata lelo obombi yango nde nongo osala so nde toyeba te. Mm. Jour ave mortuaire, toyoka yango. Évidemment. Bomba date anniversaire na yango osala yango so ndeni. Jour ave mortuaire, toya baoloba yango. Amwa 2006, amwa 2008, 10, 11, 13, 14, 15, 20. Voilà. Bon, toleki. Lelo anniversaire na yo. Que du bonheur. Keba na ba bêtises. Ativeste toujours. Seigneur. Telema na nini yango nayoki awa? Oh, bandele eloko wana. Que du bonheur. Hey! Que du bonheur. Ativeste toujours. Oh. Na français. Merci. Na anglais. Na lingala na oloba ndenge. Ata yo moko. Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Eloba yango le en anglais. Garcia what if I do I'm for you. Elingi olakisa nini? Ce qui signifie yo mwana mwasi libumu munene lokola honorable. Oh, soni hein? Seigneur. Toye na ndako na yo opimeli biso fufu na biloko ya kolia. Mm. Mais yebaka un jour. Elingi eloba nini? Na matanga na yo tokolia kaka. Yes. Telema na nini yango nayoki awa? Na matanga na yo tokolia kaka. Yaya. Yo motema be yo. Leka tokende. Lataka bien. Mm. Place okokufela oyebi te. Évidemment. Soki osali crise, premier soin bakataka bilamba. Voilà. Sikoyo olataki nini na se? Ya kokamwa na kati ya Congo. Congolais asalaka aza na salaire ya 200 dollars. Nazofutela ndaku ya 600 dollars. Alors Bokatisa wana ozwaka yango wapi? So biloko ebungi na compagnie, moyibi nani? Eza yo ti. Seigneur, jusqu'à quand? Ozala ya mwindu. Eh. Après okomi pembe. Après ozongi lisusu mwindu. Alors Yaya ba jeu de lumière boye likambo nini? Oh. Nini? Pona te moko tikala kimia. Otiaka tshoko mpo na nini? Mwana Nzambe atiaka tshoko te. Leka tokende. Eza na ba relation mosusu oza na kati. Oui, si. On dirait olue moto yango mpo alinga. Ah. Nini? Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Leka tokende. Yo mwa mobali. Oza na mbunzo monene. Oh. Oh. Nini? Yo mwa mobali. Oza na mbunzo monene. Hey! Alors limbisa nga me odifu odifu. Ah. Seigneur, bambodi ebetami. Leka tokende. Yes. Elingi olakisa nini? Oh. Seigneur. Eh, mboka nini oyo? Mais toi la chance te. Ndeko basi. Ntango wake mibali nyonso nyonso ba mabe. Bobosana ke bapapa bino mpe bazala na kati. Yes. Bapapa bino wana bazala basi, bamama. Yaya. Eza eza grave. Soki omoni mobali azosenga mbongo, yebaka akomi pene ya kobala. Nini? Soki omoni mobali azosenga mbongo, yebaka akomi pene ya kobala. Oh. Nini? Wana eza test. Soki omoni mobali azosenga mbongo, yebaka akomi pene ya kobala. Ata ozala yango te, kende okota nyongo mpo opesa ye. Jamais. Wana ngai te. Mwana aza ndoki. Oyoka alphabet. Ndeko na nga. Mbongo ya bière eza kaka mbongo ya bière. Ah. Nini? Ata osombeli yango basaka ciment, osombeli yango ba barre de fer, o créer ba pusu ba ngamati. Et après? Et après? Papa, yeba ke maçon oyo aotonga wana aoyibaka basaki wana ciment. Seigneur. Akoyiba kaka ba barre de fer wana. Après aketeka yango. Ntango ateka yango bapesi ye mbongo, asombaka bière. Ah, il ne faut pas exagérer. Eloba les chouchous de la presse Boketshu wa yambo pardon pardon makambo oyo ezo depasser biso. Oyo eswi oyo pangwisa yango na elongi ya moto olingi oboma. Yes. Jésus. Mpe soki opangwisi aza na 24 heures du temps mpo akufa. Donc deux jours. Seigneur, jusqu'à quand? J'espère que comprendre nga. Besu. Jésus Christ. Ah! Tata Nzambe, jusqu'à quand nakozala humilie na modèle ya peuple ya boye? Eza eza grave. Leka tokende. Kolia pa bato mama na kopi. Ah. Nini? Mwana bango ayibi mosuni na nga. Mais faut seka kaka. Oh. Eza normal. Faut tiaka mo sourire. Mais mwana bango ayibi yo mama na morceau. Wana choix te faut seka kaka. Hey yaya. Ah, ayi pa na mbela chuba yo. Hein? Hein? Nini? Ma bango non, mais bouge pas Ben. Oh, s'il te plaît. So bouger bo asilika. Pona nini? Likola biloko alia. Aboma nga. Ata yo moko. Eza eza grave. Molimo esi etamboli ngai sikoyo lokola moko moso mosusu na Leka tokende. Et que lève et que la loi. Et que aujourd'hui, et qu'on va travailler et que sur et que Libo. Keba na ba bêtises. Et que folie et que Libo. Libo. Et que Libo. Et que Libo. C'est bien, c'est bien. Et que maintenant, et que faut me citer et que quatre mots et que qui commencent par et que Libo. Voilà. Leka tokende. Libye. Yaya. Libo. Monsieur, moi, je ne connais pas ça, monsieur. Idiot. Il faut voir, hein. Et que folie. Ekelibo. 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 Ekelibota. Voilà. Leka tokende. Ekelibo. Ekelibo. Ekelibota. Hey! Ekelibo. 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 Ekelibota. Ekelibo. Ekelibo. Ekefoli. Eke direct. Pardon, pardon. Ezo dépasser ngai. Peuple akoma na niveau ya ndenge wana. Soki tosambela bato simbani na maboko nde ala bosambeli bosimbani na maboko soko mokusa moko boya na bazolo awa mokusa moko boya na bazolo awa Seigneur. Euta wapi? Mboka nini oyo? Soto soki abandi kaka kosambela priere omela makasi wana tozosimba na maboko mokusani yaka na bazolo wana oyo esenga kotombola ndenge na loboko tyalo euta wapi? Eh Congo oyo eh. Satan change te. Botama congolais oyoka elengi. Elengi. Eza eza grave. On va continuer, on va continuer. Leka tokende. Zwa mai oyo. Mais komela yango nanu te. Zala calme. Po oyebi mama mosusu tosala. Veye mpe mikolo ocheke te peti na ngai bino boya kosimba babo awa mpo boye kuna bobotola basheri na biso yo bokeba na bino a otala yo na beto mbato otala ngai Jesus, Jesus. Seigneur. Veye mpe mikolo olingo ocheke te eh. Eh, aujourd'hui. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Veye God have mercy. Eh, eh, mama ya. Peuple ya ndenge nini? Zoba ka zoba. Zoba. Éternellement zoba. On va continuer, on va continuer. Leka tokende. Yaya, kozala amoureux pe ezala mystique eh? Nini? Donc depuis tongo nazosenga pardon parce que lobi nalalaki avant. Hein? Hein? Nini? Depuis tongo nazosenga pardon. Pona nini? Parce que lobi nalalaki avant. Seigneur. Est-ce que eza normal? Eh. Boni boye ko? Ah, eza eza grave. Mais bon, toleki. Ah. Bonjour. Napesi bonjour. Yaya. Maintenant nga natuna likambo. Papa loba posa na yo. Seigneur. Mwasi na nga aza. Obala. Oh. Tiagase. Atabata papa. Atabika yeso. Yeso nata. Na ezose. Eh Congo yo eh. Seke yana bino trompaka ngai. Seke ba Patrick bayaka wa, ba Jonathan bazoyaka wa, bato tangi wana bazoyaka wa. Nzoka nde alianga mpe mbongo. Azela amona. Libala te ya zuwe. Yo. Eh, te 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 te. Mais toi la chance te. Eke likolo. Ouais. Eke mikolo oyo. Eke nayoka baposa moko ya bojoba. Yaya. Nde nini? E baposa moko kilikili. Ah. Nini? Oyebi meme Skasko. Eke nazoyoka posa eh kodo. Hein? Nini? Eh kodo. Yo. Seigneur. Ndenge loba nini? Eh kodongola bato tu baleka. Ah. Mais toi la chance te. Oyebi lobi na butu elinga naleki ya mwasi na nga eke nalingaki eke na si. Oh. Eh? Eke na si. Elingi olakisa nini? Eke nasilika na ye. Échec. Nabola ye. Mwana aza ndoki. Wana mpenza na kati. Alia bilia na ngati. Baza balekizela tuti. Tokei, tokei na beta ote tokei. Reputation na biso heure moko mpe tokoma kobebisa wana bamakambo ya boye. Leka tokende. Botala milinga ekobima pe Oh, makambo. Tatu Séraphin alanda pasteur Moïse Mbiye mpo na mbongo. Alors Soki kutu Jesus Christ asalela biso bikamwa mpo togumamela ye avec intérêt. Yo. Eza intérêt to intérêt te. Baza balekizela tuti. Tokei, tokei na beta ote tokei. Échec. Désolé pour la vérité. Tokundi yo na veste. Oui, si. Mais mokolo komo bimela batu, tomoni yo na robe. Obimisaki yango wapi? To continuer. Leka tokende. Bebe. Nga nga na motema na mama. Oyebi soki pa napesa confiance. Mpo na nini? Oza ekeko. Ah. Seigneur. Moza zemi eza te. Ah! Moto nga eza te. Il ne faut pas exagérer. Esika nakuti yo na bando oyo okuta yo ka a. Na masuku ba avantage yo vi wana ekeka. Eloba le chouchou de la presse Boketshu wa yambo pardon pardon makambo oyo ezo depasser biso. Leka tokende. Bakombo na biso yango oyo. Oye oye o ngai. Ata osangisi te esala biso. Oh. Ye nde aza boye atanga classe na ye mokolo moko. Ah. Nini? Ake classe na tongo na butu mbula ebeti ya munene ememi ekole ti lelo. Hey, yaya. Seigneur. Oyo nde kombo na ye vieux chinois. Ye nde atanga te. Atanga te. Atanga te mpo lopango na bango ekangama na ekole. Oh. Ayoka deya français moya kende. Eza te. Mpo na nini? Abima complexe. Eloko pembe na ndako. Na resando akangama na ekole. Na kiyuma bamono bimi ya okoti. Moye te. Na se présenter. Oui. Oyo efalaki ezala nga me nayebi nanu te soki leta apesi accord. Eh. Soki pesa nango nga te. Bosinele nga. Seigneur. Kozala en couple na mwasi ya mokuse eza facile te eh. Ah. Mpo na nini? Mpo ata bomati na ye moto otie ye na katikati, bato bakokanisa kaka lokola ozo enlever mwana moko boye. Yaya. Or que mwasi na yo. Non, c'est pas gentil quand même, hein? C'est pas gentil. Ah, vraiment, c'est pas gentil. Leka tokende. Yoka eloko oyo. Bandeko, sosa feti etondisaka nango te. Oui, sisi. Mais soki bapesi yo te, onyonga. Okonyonga mpe otangisi mpe mai ya miso. Échec. Bandeko, naloti ndoto moko bizarre. Loba kasi ba telespectateurs baoyoka. Naloti naolanda ndoki mbangu. Oh! Naolanda pena ndoki. Seigneur. À la presque abeti libaku akwei. Eh, et après? Et après? Pam nalamuki mbala moko. Sikoyo naoyeba te nga nde nasali cauchemar to ndoki nde moto asali cauchemar. Ah. Pardon bande bondimbolela nga. Toloba ngo na commentaire. Leka tokende. Eloba nango Ladybug. Leke charm. Hein? Hein? Nini? Eloba nango Ladybug. Nde nini? Leke charm. Ah. Elingi olakisa nini? Ce qui signifie solo lipeka pe kokimisa mobali na ndako. Yes. Seigneur. Akimia keya. Zoba batya mwamba na manteka. Soki omoni fille abandi okoma na ba statut, l'amour n'a pas d'âge. Alors, elingi olakisa nini? Seke abandi obima na ba papa ya bato. Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Échec. Mwa bota kizengi. Ngai sala abeta boku. Ngai na boti ya kizengi. Seigneur. Ngai so ngai ba tata baninga ba papa mo basala AVC, papa baninga me ngai na shoka ko mingi na vie ata mkongo zo kobela AVC. Fobo, oda yo tiki ngai lopango na ngai. Tia. Eh, ngai na ninga kufa tina tika lopango ya tata na ngai. Eh! Eh, makambo nini tomona na mboka oyo? Yo nde okende otiki ngai lopango oyo. Seigneur. Oyo okuta ngai na lopango oyo. Olinga te ngai nakende natiko na lopango oyo. Eh, te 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 te. Nakokufa bana. Oyebi seka lopango te. Nakokufa bana lopango oyo. Ah. Na bona nga. Eh, nga avant nakufa, nakoya mpenza na zwi. Po nga nakufa nga nakufa na accident. Avant nakufa na accident, nazwi lopango mpenza na kangi yango mpenza boye. Ondeka ye mpenza na teo na lipeka. Na nga na kati. Yes. Ata yo moko. Yo ozala te oyo obima Uganda. Odeplasaki. Seigneur, jusqu'à quand? Naye azwi lopango na ngumbi yango. Na teo na lipeka. Oh. Seigneur. Ntango nakufa bayanke ya prince bayela batelefone bazwi na lopango bakei nango. Mais toza na chance te. Eloko elobisa bato mibale oyo mpo nalobaka non. Elingi olakisa nini? Nandimaka bango te. Oh. Balingaka ngai, balingaka ngai nde baza wana. Siko ngai oyo, talaka bilenge oyo ngai naza nango, capitaine de l'équipe suka na kulingongo nakanga liboso na fungola nsima. Nini? Capitaine de l'équipe suka na kulingongo nakanga liboso na fungola nsima. Nabomi mboka naningisi mokili, naotemisa bajipi badepute bakokufa mpo na ngai. Eh, te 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 te. Seigneur. Naloba non. Kana makambo azoloba. Oui. Nabi kaka oui, na oui na nga kaka kaka. Yes. Nyonso pete maloba loba changer ba langage. Yaya. Différence nini toza nango entre mwasi na mobali? Entre mwasi na mobali? Oui monsieur. Voilà. Différence ezaka moko hein. Keba na ba bêtises. Yeah, ok, oyebisa biso yango. Différence ezaka na ba puissance ya mikinza. Na makambo yango mboka ezobunga te. Wana mna na kati. Avant nasilisa. Ndeko nyonso olingi osimba kisi ya mbongo na encourage yo simba. Mais kobosana te. Kabelaka mpe bato ya maboma mpo suka suka yo mpe obela liboma. Yaya. Bango nde bakolakisa yo bafulu ya koliela. Ona ngiringiri, fulu eza lisusu te. Seigneur. Tokende kote ya kitambo te, na kitambo bafulu ezalaka susu te, tokende na changu eza important. Matondo mingi. Nzambe apambola bino. I am black and the I gotta see. Dieu nous aide pour qu'on se retrouve pas dans des camps de lépreux. Nazala te esika ba lépreux bazali.